Parce que il aurait fallu to utiliser langue oyo ekoki ko permettre biso nionso toyoka lokola lingala ou bien français mais tellement na bandeko na ngai toyokanaki ete esengelaki toloba na monoko na mboka, yango wana tokosenga bolimbisi na bandimi nionso oyo bakooka maye tokoloba directement te. Munkumbu tatuzavelela munku papa papa mukinitu ngeye mosi wena oo me mukimuanda beno batatu ibuna kondo kwalanda luzolo lwaku etala mpasi tala mpasi kondo kwalanda no etala mpasi bubu ndwankaka kuna mputu bubu ndwankaka kuna nkamba ya mpasi nsi kayena lyakaluvuva muko nabokele nkhaka nabokele etataku kadi ngezeyi wawontula monana lumona nanga mula nthangu za wonso muna minute monana lumona nanga neno lwa wiza na papa dodokolo mpasi zina yeto masumu kalutaliani ngeye kakazebi nzila ngeye kakatuzeyi wanka katuzeyiko ebuna ni libundu buna utandi uwele ekame kina kukwenda kusakutaki mpha libundu mphe dimuanga ne kwani kali katuzabire tudya nsasako waizerera nati ngeye wayize nsamu ngeye muma wonso moyidikanga nge uyidikamu votufutitu wandyo wele apapa mpasi kunguna kididu kinsanga muna me Sala na ngai mwana na yo ndenge yo olingi asala ndenge elingi ye oyo ya biso ya zala bomoto sino oyo ya ye tozali sûr et certain ke Nzambe akokosa biso te. Tika te Tata Nzambe vraiment apambola bino nyonso tout à travers tous nos enfants. Ezali te kaka mpo na bango apambola kaka bana na ngai oyo nabuti na mosuni eh eh. Bino nyonso tu oyo balandi matambe na ngai pamba te papa Simon Kimbangu alobaki ete diangenda kokanisa te pamba te nga moto nabuti na mosuni nde nakofungola nzela mpo ate okota eh eh. Merite soki olandi matambe na ngai ndako na ngai ezali ya yo. Donc bana na ngai bino nyonso bozali awa na bino bato nabuti na mosuni na baoyo nabuti na molimo bino nyonso tu bozali esika moko. Tika te Tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu apambola bino bozala na nguya na makasi bo bokobima awa tete haute mpo na bazoba wana kokomaka makambo wana pamba te bazali vide, il n'y a rien dedans. Ah, mayele bango bayekolaka na universite ya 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 kasi akoma awa eh, valise ya diplome. Alphonse, direction ya tribune. La tribune directement. Tozonga na ndako. Non, tu conduis que là, puis on rentre. Passez petite tribune. Tokende tribune. Tokosala. Akosaka na ye te. La victoire est certaine comme ba jeunes bakolobaka. Car la cause est quoi? Juste. Donc vraiment soko bolobi likambo ndenge wana kati na motima na bino, bobanga na bino te, nakokokisa bino soni te, nakoki kozala rosicrucien te. Oh, nakenda esika wana bango nako biloko, allez, coup de pied. Bobanga na bino te, tokolonga na bino biloko wana ya biso te. Yango wana ejungisi muntu mwindu nsima moya kolongola biloko na ye wana ezali te. Yango wana nde ah, malamu nde to entraîne mutu wana na poussière po ate bato bakima soko baye kokuta bino boye ebambusi tozali kaka awa. Hey, ye akanisi abumbani. Hey, bavisiteur na ngai bazali kosurveille yo na kote, yo okanisi nde bayibi yo te. Seno kimbangisi oye, kimbangisi oye, kimbangisi oye. Donc bobanga na bino te, tozali kokende pamba te baoki tokosenga pardon. Ayaya, likambo wana balobi ya Nzambe, biso kozala wapi? Kasi yaka komilakisa kaka ekoma nkumu na yo, tobongisi komisa kaka nkumu na tokoyamba yo kaka, yaka sinon tobanga te. La victoire est certaine car la cause est juste. Tala nano bangono ngono bango mitano kuna mpe mitano mpona nini secret, hein? Lungwa, bobanga na bino te, tobandi kokende esika wana. Batata pasere, bamama, bino nyonso tu, bandimi nyonso tu, tokitisa motima. Etikali bato wana bakoya komitika kaka bango moko. Ngai nakenda kobenga bango te, tata na ngai akenda kobenga bango. Yo mutu mwindo okokenda wapi? Okolekela balabala nini? E yo muntu mwindu, zala mayele na yo ndenge yo olingi ya lokuta na yo, okenda kosuka kaka. Bongisa biloko ndenge yo ezali kolingaka. Biloko na wana ezali nul na rien. Yango wana bamama na batata, tobanga na biso te, tosi tolongaki na biso. Tozali kosenga kaka bolimbisi mpo ate ajungisela biso eloko ya motuya oyo bozali kolela awa. Sino zako vraiment ozalaki tellement profond na maloba bino bolobi, ekoteli ngai na motima malgré mizali kosala ngai mpasi, kasi ekosila kaka. Toza na eliki ete Nzambe na biso akokokisa mikano na ye, akosalisa biso ya solo. Papa kulutu aza na pasi, papa Mfumu Mbanza aza na pasi, ngai moko mpe naza na pasi, kasi nakoloba kaka na papa, sala na ngai mwana na yo ndenge yo olingi. Asala ndenge elingi ye. Oyo ya biso yazala bomoto, sino oyo ya ye tozali sûr et certain ke Nzambe akokosa biso te. Tika te tata Nzambe vraiment apambola bino nyonso tout à travers tous nos enfants. Ezali te ka mpona bango apambola kaka bana na ngai oyo nabuti na mosuni, eh, eh. Bino nyonso tu oyo balandi matambe na ngai pamba te papa Simoki Mbango alobaki ete diange nakokanisa te pamba te nga moto nabuti na mosuni nde nakofungola nzela mpo ate okota, eh, eh. Mérité soki olandi matambe na ngai, ndako na ngai ezali ya yo. Donc bana na ngai, bino nyonso bozali awa, na bino bato nabuti na mosuni na baoyo nabuti na molimo, bino nyonso tu bozali esika moko. Tika te tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu apambola bino, bozala na nguya na makasi, bokobima awa tete haute mpo na bazoba wana kokomaka makambo wana pamba te bazali vide, il n'y a rien dedans. Ah, mayele bango bayekolaka na université yayeyayeyaya, kasi akoma awa, eh, valise ya diplôme ake koaffiche na kati na ndako. Oyo diplôme ya mosala etiki yango na putu mpo na nini? Azali vide, azali na ye vide. Tika te tata Nzambe akumisama, Nzambe tata, Nkolo Yezu Mosantu bakumisama, abongisela biso mpo ate tokokisa mikano na ye, na nkombo na tata, mwana mpe ya Mosantu, amen. Alphonse, direction tribune. La tribune directement. Tozonga na ndako. Non, jusque là, puis on rentre. Passez petite tribune. Tokende tribune. Tosala. Maloba na biso banda tongo osi oyokaki. Moko moko ntango ayaki kofukama mpo ete aloba ete tata na ye, yo mpe ojili biso tii na lere oyo ya 18 heures quart. Ya solo bolingo na yo monene. Tosi tosololi makambo ebele, ma oyo mpe bango baleleli yo osi oyoki. Papa, bele mosuni oyo soko yango esali pasi nde tokomi na pasi. Mwana na yo Yesu akufaki. Na ntina nini ye akufelaki? Mpo ete tozwa kobikisama. Toyebi malamu ete oyo tolandaka akufaki. Biso mposa ezali ete tokumisa bana na yo esika elaka. Me mokati na likambo ezali kaka yo. Yo nde salisa bana na yo. Bongisela bango, kokisa bango, mpo ete biso banso totambola lolenge moko. Pamba te tango ya kosenga bolimbisi esi ekoki. Mokili motelangano, moyen lisusu te. Pamba te ba secrets na bango oyo babengaka ba societes secrètes nyonso ekobima pwelele. Moto akobombana aza lisusu te. Banda tango wana okoyeba banani wana batambolaka na solo e banani wana totambolaka na ba societes secrètes na kati na likambo ya Tata Nzambe. Tolobi nkombo na Nzambe solo solo, kasi na kati na mitima na biso tozali na biso ba satana. Yango wana Nzambe, bongisa likambo na yo, kokisa yango, mpo ate moyini mokolo wana akoka kozala solo na soni. Ndenge tosi tolobi, yo moto oyaki na biso, jongisa moko moko na ndako na ye na kimia. Bele tosengi kimia na kati na mokili mwa biso, na kati na nzoto mpe na milimo na biso, na kati na mokili mwa biso. Na butu olakisi ngai likambo moko, nakamwi e nayebi te ndenge nini yo olobili yango. Mpo na Conference nationale souveraine, olakisi ngai 3, 5 et 15. Nakamwi, nayebi te ntina. Malamu nde olakisa meme na ngai te, kasi bana no bazali ebele awa, lakisa bango chiffre 3, chiffre 5 et chiffre 15 yango elobi nini, pamba te biso tozali na biso bakufa miso. Yango wana Tata Nzambe Nkolo Yezu Mosantu, toza kosengaka ete mokili mwa biso ezali kado yo Nzambe opesi na biso, nde tosalela yango, tolela yango, tolatela yango. Manso na biso ezali na kati na mokili oyo, pamba te ezali paradis terrestre. Bato bandimi te. Yango wana confusion oyo esi ekoti na bato wana babengi ngai vampire, sorcier, rosicrucien, magicien, franc-maçon, nyonso tu wana mpo ata kozipa mabe na bango, kasi etikali moke ekobima. Yango wana Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, tosenga mokili mwa biso kimia. Afrike mobimba tika te yango ezala na kimia. Europe, Amerique, Asie na Oceanie yango mpe ezala na kimia na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Ale tokende malamu eh? Bosala attention na babalabala na kokata, bosala attention, bosala attention bana, bamama ba...